c'est le temps quand les jours sont mauvais. C'est la voix qui crie dans le désert. Aplanissez le chemin du Seigneur. Vanité de vanité, yeah. D'où je suis venu, d'où je retournerai. Tout mon travail sous le soleil n'est que vanité, poursuit du vent. La nuit est avancée, les jours s'approchent. Mon âme se souvient de rien quand tu reviendras. Masia batela kondima nanga napengwa tena mokili oyo yo masumu iloba nayo elobi tozali na mokili kasinde tozali ya mokili yango na lobi lobi bandeko na mikolo suka nkolo alobaki iti makambo ekoma pasi alobaki na mikolo suka bato mosusu bakobanda kolia na bandeko bakozala na bapoto bandeko epi mingi bakobeta liloba nzambe kara na ntango nowe mpe ezalaki kaka boye bandeko bolingo ezala kati na nkolo bandeko na ngai nzambe abeni mikolo suka ekozala pasi mpo moto akati ya moningi akwanga te alipa moyimi ekokota tobongola mitema toza na bolingo bandeko nakopesa bino nde exemple ya ngai paster ndenge nazosakolawa mokolo mosusu naki koteya na mboka moko boye nakutani na ndeko moko akwei na makolo na ngai ai moteyi na bina sala nini mpona yo ndeko wana alobi papa nga tuna bali kaka mwasi ifo mwasi nasala ekobo babotola ngai na baningaki bana mobali mosusu tala kaya boye bandeko na bine ndeko sikoza na posa mwasi mosusu ndeko abi mokolo ngo nazali kotia nazalaki na mama elongo mwasi nanga na balaki wana nauti kosala mariage bandeko esali kaka moya ya pamba na ndambu natali ndeko nabi tala mwasi ata pembeni nango sepeli na ye wana mwasi nanga ya ndeko onga na balaki alobi fasili aza kitoko ngabi mbo mpona bolingo nzambe nakabeli mwasi na ngai mwasi na ngai akoma ya ye bandeko tala bolingo ndeko nde nasala kosala boye Alléluia bandeko bobongola mitema bandeko na ngai nga nakaba mwasi mpona ministère ntango naza nakaba mwasi na ngai ndako napesa ye na mutu Caris. likambo na muna nzambe ndeka songisila kabatu sima kukaba mwasi na ngande kona bali ye mikolo la natala but neko tabasi 10 bato proposer ngai pasteur bala ngai babia kitoko tala nzambe ndeka songisa basi nisimona zoko watena muna ona bala te bande ko na bolingo bandeko yako to babikabela nzambe ndeko kabela nzambe ekosunga yo même mutuka oyo okukabela ngango nzambe akosongisa bituka ta combien tala ngai na kaba mwasi lelo ngana zate na kabina ndina ye lelo ngana zate sana ngai bandeko oh ngai bandeko toza na bolingo tokabula lipa oza na mpesa pe muninga ndam bandeko so na zako teya bo bandeko boye bakitala tokomuna tango suka tokomuna mitemo oh bandeko totene mukanda nzambe na 1 Corinthiens 13 bandeko papa amen elo biango 1 Corinthiens 13 bami ezali bambu mulimo 1 Corinthiens 13 babe eleke ezali bolingo
ya kibasi na mibali te. Hala ngana soma bolingo ya kiamuru wana te. Mingi bakata ba bolingo okule kolinga mwasi te. Bolingo ya kolinga ndeko na yo. Nenga na lijaki ndeko na ngana sanga ki mwasi na kabile mwasi na nganda. Amen. Amen. Lubaka pasteur simize ko bate pasteur simize. Nakuba musali na nzambe. Bandeko sikola ndeko nyoso muteme tute lobobo yuki ndeko esika yo zali koteka ata na porta nda mwa eloko zala ndeko yaka kotiangwa na bible naza kozela ndeko muteko muteme beti wabike mutema etutie aya na mwa eloko zala ngwa tiaka kawa bandeko ata mama ndeko zakuna soko teke mwa safra otia ozala ukanzamba tutio kobana na 100 francs 200 000 2000 5000 soki pa mona koki 10 000 oye nango ata dollar yaka nango haleluya bate ata dollar yaka nango hey ngana muningana na tutu na muningana depuis quand on commence à bager à buzoba bana mkoni banda mkoni na tuna ngata commence à bager à buzoba quand so koli o comme mobali o kolo mo comme mobali ya ko kemsa mobali na ngako lukanga o banda ba bêtise quand is mbala sukana kama soko continue sur son no pas pour lui mi balé soko tika kaliloba po makamna ba do ebango o ebango ko sa samete o yep mamna loba elo pekelinga na pengani mobali na kutinga bani na ngengeni mobali na nga o azo ya ko bala nga ya pesa ngalo kumu na quartier o apesa libota na ngalo kumu e fama tata to comme ba loba e fama mama comme ba loba mamna loba anga beti fama mama papa loba donc nga ya mobali na nga pa bala nga o azo pesa ngalo kumu yozo dati wana ko tele misa mobali na nga ko ba beti mbale na ya suka o zala yaka na ndeko so kuvile ko tikala mingi batiki misoro bakena bango lelo baza sute batiki batusu ba wele otoko kufi bakuwela mbongo batusu ba koyana même mapango to sobi bandeko okomona tamzu leki no tira ka motema tamzu ndoko na bina tira ka motema so kufika batana babimi na bano bote na fili ba kobima na lero oh papa zaka papa nanga oh papa mtabotanga ojoka ba famille Poni pour muto atiki bozui to wela bozui likolo mama bozui likolo oui tu cause grande sœur mais dans un moment pas prendre la responsabilité Yanine jeune wana esprit na ngane esprit na si c'est que za ndoki omiye bakate comment yom c'est la première fois mon amutu esprit bien balé simbate c'est que ça taxi na toke bisalio toucher ngai ko toucher mobali na ngai wana za mobali na ngai do ada shinda ti ada debate tena kebana yo kebana yo kebana ngam na loba so na la kiso ke lupango e dependa na nga après mama zanga kasi lo so lali na tako le banga ko sama belo tika so layam na la kiso le lo lala ti ko ete ya yo ngana kosi ngo budenga ngo budenga beta you don't know what see. Why be back in the month atena kuza poma doko tamati. Atoba tele za ba 3000 francs ta fa doke na mati. No you don't mawa. Na ti o wana. O lala te kaksi bima. Ah. Na so budunga. Yo so budunga. Tellement. La personne respect mais personne n'a peur respect. Yo so budunga. Je fais ça pour toi, je fais pour t'aider. Non ça veut venir yo ya quoi juste. Ozani na ti o wana. Kasi yo simbinga na nzoto ozo gesa ko simbanga na nzoto na pouvoir ko sombole lamba na pouvoir ko lana ndako la chaîne poche na to suite mo balo fingana yem to sala nga dinga sala kayo pesa to la ya lelo lo banga na kufa di bomba lo banga na kufa pesi
ali butiela bato oteli ngai awa ngate muna kolia ngweza ya nkolo eza na muya ngate otemu eloko awa ngana kolopesa ngopa ya nkolo mpona misala na ye amen papa soki nteme tuti yo kamwe eloko ezali otiawa po mokili ekosa mpoyo ngai ndeko moko apo bikala ndeko na po bikala avandaka na Londres mais ayaka mokomoso asombi télévision ake notia na flight ne bato batiala match nga mpe nalobi asolaki na mbongo nasomba te ayokinga ai papa zoluka télévision akabelinga plasma monene 50 pouces lelo naza nango na ndako mais nga mpe soso nayabi mbo ifo nga mpe nasala malamu mpa ya bato amen. Marquis, j'espère que vous avez le tu as une mission? Pour ça, il m'a ramené à Bissot. Marquis, est-ce que tu as une mission? Tu as une mission comme la babolingo. Il y a un temps et belé ou bien au vent d'un mois si on a proposé ma ramabal. Eh Marquis, non, il faut que tu retournes sur la loi. Il faut répondre. Pour comme la bolingo, dernièrement on a la fille mon boy. Il faut aimer. Mais tu bien encore sur la combo il faut aimer. Au comment Marquis. Reine mère a Siliki. A tombo qui a ma case. Azo benga on dit qu'on répondrait aux hommes on en a pété. Je comprends pas pourquoi tu doutes de moi. Tu me fais plus confiance comment? Tu penses que je l'ai fait exprès? Je t'ai bien dit, je n'arrive pas à la tuer. Et je t'ai dit, je te promets même qu'elle n'a qu'au maillé. Il suffit juste de m'en faire 100 ans. T'as combien de ça? Il faut aimer. Mon cher. Non, tous on a nous battre. On lui va faire ça. On a comprendre. Mais rien de mieux à comprendre. Je sais na osolo na ye. Mais je vous ai bien dit. Et ça pour na ngamour tinali. Je connais bien notre mission, on bien très bien. Et je ne peux pas m'hazarder là. On a dit que si je ne la tue pas, et au bout il n'y a pas de problème belé. Je vous ai bien dit, mais dans le lobby que non, laissez-moi juste un peu du temps. Je vais parler avec la reine mère, dans ce lolana et puis nous faire comprendre yé. Il suffit juste de beaucoup s'en attendre. Attends, tu veux me prendre comment ma moto? Ou bien on a ignoré une mission de la mission de Yéli. Je t'ai bien dit, Nakobomaï. Okobomaï comme. Pour la reine mère, Zan a besoin de Makila. Tu peux pas m'obliger maintenant. Apparemment, tu m'obliges. Pendant qu'il y a une mission à Yéla. Hein? C'est quoi ça avec toi? Qu'est-ce qui ne va pas? Et puis, si ce n'est pas à toi ou Bandolo Bananga, c'est que je dois faire. Parce que je ne suis pas ignorant. Tu m'entends? Oh, c'est quoi ça? Bana tout tango ba boti yo et pana biso barobi kuna tane kwenga ba fait. Okola boyali wana na buina sala likambo ya komona papa sala kibe pourquoi? Yo na job ndera yo na mosale. So 13 zozonga aux extra bete zozonga na job ndera tie na mosale. Okoya kulba papa usali be otuna kibiso te pourquoi? Maman na bino akufi de pingulani. Maman na bino akufi 91 premier pillage. Maman a dit que tu as fait un type de avec le cahier. Na fandi depuis 91 na tali l'avenir na bana ngai bosi bokoli. Atika ki ozaina ba moi. Ndenge bo yawa na kojo ila bino mopaya. Mopaya wana soki aye na lingi respect à la réciproque. Respect à la mutuelle. Ndenge lo jo benga ngai papa ndenge lo kubenga ye mama. Wow. Ali mona moko na boina no kotia na le tango bokomone bokoyiba papa yaya na ye a jo sambi na mikoro na teki komona yo na mabondeli gero nzira moyembi na kolo sala li bombe na ye tonde la fait jo bi manager azaka na France lobi awa gro yo ko kene poto podi moi moto na yo na nzira na ye le pied respect je répète encore papa ils ont pu ma bêtise. Takanga depuis na botami tina komi boye na ibeta mama te yokuto yebi mama na yo oui na soit affection pe mama te c'est ça mon problème te yaka na mama tala yokuto yebi mama na yo te le kola lo bibo ina za d'accord na yango lo libana na ngai na kotika bino te ngai na jo senga bino respect lo kanisa atako likambo ezali ndenge nini etufaka be solution wa moto za te e wa moto ya te
Na sepeli mingi ngai na jo pe abino rendez-vous à Koya. Tango à Koya, donc on full respect ça. Merci papa. Papa moni maman ndenga zoeza mabete. En fait, c'est Gloria qui me ba classe. Ngani natika la kolamba ndena lamba ka boye c'est pas propre. Il fallait plus expliquer maman que ça derrière na bano bakola. Pour les singa Stéphane a juste moi na mukete. Stéphane. Oui papa. Oui, azania ni leki na yote. Ebimbulo botami. Maman na yo boti yo 88 itojoke na 89 décembre na yango mbili abela bimisima ya vallée. Njembo babimisa ki maman na l'hôpital yango wana. Bato ba sepelaki muningi no gerere ndile muyembi na ko. Era docteur bamena etande la fin. Eki na jo sura na ye na kusura na ye. Gloria zo sakani. Te papa na seki la ngaka. Na seki ta ka mama sikoya. Okola jo ya yo kata ko na bafufu kata ko sala nyoso ye mo ka jo jore devant na bi. Oui papa. Na sura na ye na kusura na ye ko bangara ko tenga na sura mero ko. Bon malamba. Respect. Respect. Gloria, respect. Respect aux Alakanangwe, Stéphanie, Kamatali qui n'a eu bien d'ailleurs, il paye un sur après. Le John a déjà ma conseil. Merci. Tiens, un meilleur coup sur la joke et la spiritualité. Ça va. Corwano l'a dit, il faut être bien au mobile. Bissona, Mena Mobutu, 64, il y a mon trésor, ma soeur a gagné la baronne. Papa, si vous faites un côté qui m'a dit, Barobi, t'as la mesure, t'as la foufunayo. Deko, mon frère, Yagami, Baksa Tumula Yimo, Yaranga Sumo. Esego, Ekoya, Mawape, Bazari Kodi, Bakozala na Pasi, Baile, Batoya, Cha, et ça dit combien? 15 000. Et puis la ligne à quoi on peut y aller, mais ça nous est à la pire. Bien. Et on a voyé le pot bicala, hein? Tu vois comme là, tu peux te couiller. Yo fait comme ça, ça na place toi. Yo baninga bazana msio mona batu babina kape wana, mutaboya na mwaso kwa sababu bina na bangope, ukema nzembo. Yo ko tia moto yepsa batu na atia mo place batu ko bina. Zalia. Pois, koko pesa ka boita. So mo nzembo za. Oti banzembo lokola oya ya franco kala wa. Zema ma ya ulo nga isheri bondo we za ko dende bibani. Ubia. Zikibiana ola tanga 6 bade ko ai bondo we. Zan. Sika ba ngona ka passer. Sako ke ya kutoya lakini kwa mbona sasa kubina ndenge. Peti mbala simatiki na yotenga na kati. Plati na kati na na pego mera kuna kuni biso basala nzambe kuna musala nzambe musala nzambe moto mera biso faire moko me bandi ba yebate poso bondi yebi ka yo passer zo mera monane yepe mona bia passer mera kana a yebi sauté que passer mo yepa bia senga bia ko mbela nanga to peksa bino bo mera te bolango ti buna bio za bino talanga na meri mezi au 4e mais bino bino bandi biso te mela la yo mais on a beaucoup de ça. On a comme la Bible qui est cassée. On a une mairie à Mézi. Si vous battez, vous êtes ça non. Ça. C'est moi, Koya. Mais on va capter $1. Ah, les qu'on a mis Zamba Simba qui est vraiment. Zamba Simba qui est. Donc, t'as la négociation. Mon salaire est du Zamba. Et ça. Hata ba chauffeur riba chaka mno kuma chauffeur na kumba ka taxi bis nga taximan aleki msala le pasteur rien ne va passer chauffeur à zate sabo tala siko nena nga et puis chaque lobby sur lobby dans la côté hôtel lobby aux elangate lobby dans la côté banda côté ba pobikana hôtel la côté nga tera commune par commune chaque jour et puis on a boire na carte on boire avec carte donc on tena boire na carte esengo esitara ya kama sana boya awa longola chanjo ya longola mbongo ya banani ko sala nzango obi na kati matea tangu mutela yenga muteme tuti apezinga sango tangu natanga bi ai
ça les signes. Oui, bien que nous avons merci. Merci Pena parce que vous êtes super. Merci maman. Et puis Chamgango, fantastique. Monsieur, merci. Parce que j'avais beaucoup aimé. Il y a qui est dans la surprise qu'on a eu au Sepelanango. Premier la fin d'une chose qui est en commencement. Mais pourquoi on a le début? Ce n'est que le début. Le coup est au moins que c'est préservé. Ça m'a fait du bien. Au moins que c'est préservé. Vous avez invité. On peut se faire confiance. On peut se faire confiance. Bien que rien les derniers, Aka chérie, tu étais Pourquoi formidable. Tu as dit ça? Pourquoi J'ai dit tu quoi? as dit ça? J'ai dit quoi? Tu ne vas pas Ah bon? Je dis que tu étais formidable. Avant ça, j'ai dit quelque chose? Je sais pas. Chérie, tu sais, dans ces plaines, il y a pas partie de nous. Gaba revolver là. Ok. Revolver là. Na moi ni ba yema. Ni cowboy. En tout cas, c'était vraiment fantastique. Fantastique, plus que fantastique même. Et dans ces places où tu vas aller là, mais pourquoi les gens qui ont des pourquoi n'est-ce pas? D'accord. On ressemble on sait qu'ils ont là. Ah. Vous êtes très à l'aise. Ok. On va voir. Fais ça. Quand c'est la carte de Sepinanga. Dis Safira. Ok. Ok, juste Nathalie grandir dans une. Je manque à dire. Nasuki out. Namoni ba asali ngulu kota mutu. Mandele ngai. Nalia kota zolo. Il a kota zolo. Quand il y a mato ya ngulu. Ah bon? Ok, d'accord, ça ne dérange pas comme ça. Dans le commandé, bon. Dans Tamba, dans il beaucoup trop. Dans Tamba. Ok, d'accord, pour toi je ferai. Merci. Que ça, on va sortir comme ça, là et là. Problème. Bonjour. Papa qui a. Chérie, montre comme ça. Papa qui a. Je l'ai non, quitte sa femme. C'est un peu rapide. Hein? Ça va rapide. Ah, Zara Lambo est né. Papa. Papa. Oui. Ah, merci beaucoup. Ça la calme. Il est pas la vie. Ok, merci, ça ne dérange pas. Bonjour. Bonjour, papa. Papa. Dis, amène-moi la chaise. Ça la calme rapide. Papa, je t'en Papa, c'est mon père. Hein? Ah, ok. Donc, maman, on est besoin. Amen. Donc, nous avons un pas sur la terre, nous avons un mariage, nous avons un mariage à mon nez. Nous avons un mariage à la victoire de Ming. Victoire de Kitoko. Nous avons une victoire de Kitoko, nous avons bâti. Mais, c'est ça qu'on sait, ça la kimia, il campe dans le monde.
bandoto mwa so nalali na butu naolotaka nzee nalali na mobali nzee mobali azokarese ngai nazo comprendre vraiment bandoto yango te soki nasutuki na pongi na prie soki nabi nazonga susu na pongi naolota yango kaka bandoto moko vraiment mobali mpe naoyeba te soki aza forme nini moko elongi ekomi lokola ya nguma moko so elongi ekomi ndeni papa naocomprendre nzambe alakisi ngai ke mobali nano te wana nazomona ngo nakosi vérité epuis nzambe alakisi ngai se bokufela na famille ndeko moko monene bon epuis ntango olotaka bandeko azomokaka na posa mobali po eza mosu ya kosoka posa mobali aya kaka nazala ta okanisa yango naza posa mobali wana posa mobali posa na bala papa j'ai éteint déjà mama yoka ne bende kamari de nuit et puis faut bala na tomo na plutôt bala musali na nzambe bala musali na nzambe na ko sepela mingi mama ko ya place na nzambe on a salo ba prière faut to kota na prière ngana bondela pona yo to tuta na tolo on kse uta kati nanga e kota kati no donga na kota mba pa ina. J'habite à Paris. Tu habites à Paris? Oui, à Paris. À Paris? Oui. Avec mon général Grada Kumbo. Ah ok, oui. Ndeko ya Senkumbo. Ah, oui, ils sont aussi ensemble avec Leslie Diansavika, Gladys, autrement appelée Bouanga aussi. Elle aussi, elle est à Paris. Oui, papa, tu ressembles aussi à ton fils. Puisque bon, dans sa famille, général Grada Kumbo, Senkumbo, maître Choda Kumbo, maître Boyo Kumbo, donc c'est la famille. Ah ok. Papa. Tu t'appelles comment? On m'appelle Safira. Safira? Oui. Ça c'est ma cuisse? Non, c'est à moi. C'est naturel? Bon, en fait, chez nous en Europe, c'est toujours comme ça. Hein. C'est normal. Ok, c'est bon. Okay. Papa, moi si la Safira. Deux mois si na yo? Si na nga. Deux mois si au lingi kobala? Moi si où essaye qu'on a proposé na libala. Safira, mon cœur, mon âme, mon bras, mon joie. Ceux qui a joué RAF 4, puis encore le colaï, la bataille, la basuki, RAF 4 tout dans la cabiloté, et monsieur Safira. Tu vois, donc les qui n'ont pas dans la cabiloté. Bien sûr, là. Là, qui m'y parle. Tu vois, j'ai aussi beaucoup d'argent. Je peux aussi vous façonner, donc des cabinets au monde. Mais pinza balingi omi. Mon famille va tout soigner na gayo. Mona ndeko mo yeka ko soigner mata bino. Nazo mona nyusa. Papa, on ça vraiment ya nzala. Makamno stone ba kuma yango e pasindi na libota na ngai yango e pasindi na libota. Ako na kufela mosala nzambe lokwa na za kosa kuma okondela pona ngapa. Papa ndoto wana nyoso te longwa. Nyoko quand même si kolala ta na buduté. Même basala nzambe oka monsieur minene oboka sango na kisasa ngana travail ba même tout et pas na ngai mais ngai na mitika ka na sana na te ya kabopona na sakula ka na banzela pona kubikisa milimo. Amen mam. Bon, na soki ne côté ya school funa ki côté na commune Kinshasa. Mais na ko préférer nzamba laksinga ke funa sala délivrance no donc abi dans l'immédiat. Au diable azo la non to azo ko landa. Ozana miso no komo na biloko na zomo na pona yote. Namo na mangele nzamba pa mawa ezo kusanga nazoka mawa o bazokana pona yo o bazokana basala po baninga no musuba kamana dotambola kana bango balingaka yo te mama amen donc fona ça des plans kala pona yo na kile chikote foto ke na délivrer yo to sala mo bazuri ya prière ngana yo merci papa. Apparemment c'est comme si papa n'est pas content ici. Tu nazoka moi yo puisque makambo yo namona ngo mingi na yolo tangu bozi abimisi album na ye ba DS ne mutu babana kulata boy na ba beti biski ndobika comment yo mama oye papa bo kilo boye vraiment moi je bazo compter baba la boye vraiment olate loko mukuse devant bo kilo rouge à lèvres so on dirait ba boudin c'est beau ni envie na yebi so petit combien de couches otie basili lokola tiaku azangi loko kolia oyo ya jaune nazomona nazo bateza bipoti bien mascara papa bo kilo boye vraiment maman ma chérie il faut comprendre que papa alinga comment boiter mais papa
aza mwana poto kaka. Mais là ils ont qui chasse. Ata kutu mwana nga rafukata tula mais quand même tela ndinga za. Tula tina kombo na yesu na tula ndé. Ah rebondisa. Donc prochainement ma puisque comment okende na ketika ye. Ah merci. Safira c'est qu'on a qui na va na flat. Ah ouais. Na vandi na flat souris. Na souris. Ah flat souris na vandi. Flat souris. Ah. Bampuku baza. Teza souris ya koseka ya puku te. Et dans la flat souris la souriante. Mama oyebi kota la période mingi nazo kokate lobaka na eleta na kangi miso. Papa. Ah. Lobi. Ok papa na ngana tika bino ba quelque chose. Ah ouais na fumulia. T'as moi 200 euro. Nazwa. Papa zombo. Comme ça lobby peut-être na koyo bakela bino mususu pour na provision ndako. Yaka chaque jour. Okay. Mama mobile no ye. Ngana sepeli. Hein maman. Ok, merci beaucoup papa. Merci maman. Pesi nga 200. Pona la saki oza bo kilo na bolingo. Ezali. Nazotindi lo crédit ya $150. Ngabona utika na 50. Okay. Merci papa. Yo kasi maman ngoko kasi yako ngomela masanga na matanga lutumba. Papa. Papa. Botika malamu rafat. Non ya kasi kuna tika. Ok ma chérie, tout mon Anita. Yoko sa ngai. Komone mupende, vrai mupende ni ya. Tu vas mentir. Tu vas mentir avec ta cuisse. Papa. Tu vas mentir. C'est là, c'est un obibo. Tu as senti les cuisses? La cuisse de Paris. Ngani na zanga, yangele kia. Ipo ya iza pimbi. Ozo lection er na komataka ba moto ozika ta makolo. Ozika ta makolo ozika. Olegi na nzoto me eloko malunga te. Desa yanga moko desa na ngamo ko. Si yo kali si yo ozwa loko na mboko. Nene? Provision. Okana kia yo yeba. Sadana sukula soko bo mona ngali suswa. Ini semaine libanda. Tana zo ya boye mbe ya mbe. Lelo imika yindi imika tombe. Na kozwa bango pena moko na sali pena chance. Imika mama nanga banduma imika lelo ba sepeli again sia pena bandumba imika nyos mais weli saka tozonga ozonga pe avant baninga da secours et siliga mamuka weli si parler balo bande boye Bonjour. Vous allez bien? Oui, ça va. Votre papa est là? Oui, il est là. Ah, ok, d'accord. Moi, c'est Safira. On a habité ça déjà, Boyeka déjà Koboana. Safira? Oui, Safira. Non, n'a eu quitté. Et comment quitte quoi? Safira. Merci. En fait, Naïe Kolukaï. Oh, Luki. Vous avez un rendez-vous? Oui. On va le bosser tout le monde. J'ai une fille, boire le papa. Ah bon? C'est bon, on a bien gagné. Ah, ok, d'accord. Papa. S'il te plaît. D'accord, vous pouvez mater? On doit répondre tous les jours. Ça va? Ça va bien. Tu vas bien? Oui, ça va. Ok. Oui, mbebono lokola mabumo esume. Oui, ya basoda. Oui, kana. Kala minute, na salle juste pas 3 minutes. Pesa mama kiti. Mama. Pesa mama kiti. Mama ulingi baro bana. Ah, opota pana kitoko Oyo mona yanga ya suka, ye ya mibare. Oyo baboti 90. Première pièce de salimi na buka. Yene kama buta mai. Oyo arata kuisha pièce. Ah bon? Ye 88 décembre, Lili Abel Abimisi m'a avalé 89. Juste sur ce, Babimisa qui est dans le Stéphanie, Gloria, bien équipe. Gloria. Pesangay Kit. Gloria. Oh, Gloria, Stéphanie. Ah, ok. Donc, Ndengue Narbinayo, Nakanisi, Gloria, Stéphanie, Amana Bineyo, Safira, le joyeux, Ndengue le respecté.
oyebi tango ngai nazalaki nano engagé na Meko na 71 DG na biso azalaki petit na ngai 17 ans. Je le respectais tant qu'il est DG. Sukari yako etika. Amana bino yo bangi. Olingo sa na bango nini? Oenda kona yo tope olingo sa nini ozo sa nini? OK, merci. Merci Peli. Moni. Voilà. Voilà. Merci Peli parce que Gloria. Oui. Comment t'as quitté? Ça va si que merci papa. Tout le monde peut être aussi. Merci maman. Biso to bimana biso. Mbasi mato sola na. Ah kena ngama ngamna ngai. Koru melate 40 jours mungudia kezala elo koru melate. Koru melate. Stéphanie olobite pona nini? Bana na ngaba ke. Mais Stéphanie wazo mona. Bango bana ke betimi. Kola ndo yote. Jokoro kola jina efongi. Ya yana bango ya mosi yali na poto. Elle a dit barunga yepe ati album na ye na kimela wapi. Oh ya solo. Il paraît peu prise kamu wa yepa yemba na kati album ango. Wa ba yembi na David Ike. Bon bana nga bari respect. Bakutia yo nesika na yo. Nazomona surtout Stéphanie hein. Yene respect ma. Poli. Gloria pèse na respect. Gloria pas de respect. Gloria zo kora beti masiki. Gloria na ba Stéphanie sur non pas. Ngala. Yo. Bien, bien ba pété fona ki les organise ngala ya. Bien ba bola mako les ba bongo pété. Yo ko bomanga ye. Bato ba dinga na ngero kora ba bobori koro konga tangwa dana cimetière bibosé. Bana va pas ça va. Un bon jumeau. Le bon jumeau moko ba bimi bango moko ba jobengo yo boseka oyo nso. OK, ça va. Comme ça, et là tu veux que bana pe mais ja maman na bango faut moi respect. Mais là jeune maman. Eh viens un peu. Quartier 1. Pascal Beki na ça. Ah. Na évité. Quartier 1. Nabuite. Oza mobali fozo mwasi. Mais nazomi tuna ozwi mwasi. Yoko musala te. Okobala ye koma. Lelo soko bani kubote mwana bato. Boko lia nini boko mela nini. Soumangeno ni consola. Na mwasi na ye soumangeno ni le classe. Tala bana kitoko baboti. Ozomona Trey, Jérémy, Khalil. Neve na bangwaza wana Valdez Matas. Ozota la couple okumisi nzambe. Olakisinga mwasi. Mena yebite. Yoko chômeur. Bokusuka ndenge ni. Papa. Quand on yose pese nzambe. Balobite soki nga na zwi mwasi c'est que vie na ngai soki kabo. Papa. Kopesa ngai chance. Eke moi no ali boso. Moi no mobile. Oki sunga nga pe na mama muso moki papa. Thérèse Bola na bike akoki ko sunga ta mama mike mike. Nani? Thérèse Bola na France. Papa. Yo zo mwasi na idée ba. Non, bon, bah ça va proche na ngai. Et puis, ndeko zu mwasi na yo etake chômeur. Jamais na yo oke ko tungisa tête tendai maboko banki. Mobali ya Rachel Futa. Na yo katoke oke ko tungisa ye. Papa, au moins bilo mususu faut pas que ça la on a sentiment. Yes, sentiment. Donc yo mwasi o betela to ndo fille ya kina jour. Obenga na nani? Na bengi ya. Siko zo isa ma sentiment point. Na muninga na. Eza question muninga te. Papa, au moins une fille wana banda selon ya na esprit nanga na ye. Et tika ko sepela na fille wana te. Moi conseil ya sérieuse te. Pour éviter ko yo zona malade no famille otande to ça. Parce que batam kilibazolo ba soki muninga bali sepela. Mais yo bali epesi mawa. Moninga lingi sepela pour bolingo na mso et comme les libala. Moi sois na sérieuse te. Comment ne boye za sérieux donc on dirait azana liboso ya eloko ya cheta. Papa pe. C'est que bino non tout beaucoup taille complice pour la bolingo na ngai. Na yebi. Moi na ngai. Ma vie on ne sait jamais. On ne sait jamais. Dans la place aux autres locaux. Papa encourager ngai. Dans la place aux autres locaux. Na encourager yo ere mariage. Sala mariage na yoro lokola yo monike mobala libala ni awate bakindumba na yona mwasi na yo libanda. Libanda. Pas ici. Alors je suis que lingi lokola gato bivens azalaki awat pembeni nanga musika keinga na yenga mananga.
Papa, moi, là, sens on a permis, maman, yo kaka permis les kam kaka permis auto kolongo kima kaka permis 2 jours na sala ki wana si déjà na yebida ko bisa ka pipi elle va ta papa chauffeur à pipi beaucoup sambo aussi ça et puis yo moto zui moi si mo ladi sengla leki na yo nzamba sala pele obima mabele papa petit conseil bibi mabele mabele sunde ya mo yo pe moninga yena moi sika yo pe yaka na mobali awa pardon papa moi sa moninga kaka nazo sepela nete nazo sepela na yete bongo mobali nona na ko sepela na papa yanga bo sepela na nga olinga ba mibali ko ba genre ba tete ndai maboko banki wana kindumba ti papa za mobali oh mami yo lobani yo kasi tete ndai lelo linga yo boya nani tete ndai tete ndai azana Rachel Futa yango bozo lana lale boyebi teka yazaka mobali Rachel Futa esoni nandimi ukenda kulinga changer na weleri abeta libaku to ekwei changer yo mona mbala changer sano chama ya fufu merci ça va ça oh ma pasteur andeni oza vraiment faux pasteur ya bika po délivrer ma to simba tolo na ngai oza na susa tolo na nga boni boyo ko so te pe na nzela ndebo sala nzambe ndoko sa escroc tout fait on a likolo mabele na oza na posa nango oza na mais nata ko délivrer on délivrer na likolo na nga miri mabe miso bana kana mabele basi eza sister oza faux pasteur pasteur solo te oza posa tout à la nga alo babe alala na tolo na nga yo mais na mbisa miri mabe mama miri mabe miso bavandi awa il faut la simba on a po alongo na longo miso bavanda kana mipende miri mabe miso bavanda na mipende ya basi ya mona vandi il faut la simba ngo ona benga na yeba mi wakende bo makana otambola ta droitira nzambe omotenga otanga kobo nzambe yeba pe loko nini osala papa oza ventrier tout on se met bible osala lipeka nzambe osala nzambe oza escroc oza escroc mwami baso bima na bango keluka bango mwana jara baso yosaka na bango tosimbanga na tolo nanga osimbanga tina mipende nanga oza susi nanga mais j'ai point mais ouais il faut pas toucher mais ouais mama tanga bible soko yebite tuna baboti na yo bayebisa oke basakana kana musala nzambe te oyoki ngana ina bikisa yo nazomona ngana zomona ngote namuni moka telemiao il faut la simbe sigaza pour la kakamonda ikolo mabele na yo dema matika na tolo nanga tona yebiso ke na olota bandoto mabe cette folle là de likola tolo nanga ezala mbala suka tala ka bato sala na ngai te imbécile faux pasteur Eli prophète Eli ala la likola tolo mona te pas misamili mabe ala la kama na tolo te kala basi msusu wewe valera ya kusala zeko mili mabe ba sakana kana bangu wewe ko sakana ngo ko samsa kana quartier oyi batonga na délivra oyi batonga na délivra nako ko lobano mabe Shalom, shalom, bien-aimé, bana notre Père, Nzamba Pamola Bino, Bino Bato, O Nyonso Bozako na biso, Esika Bozwami. Toye juste kopesa bino ba information, ezali ko concerner album Nabino, le Dieu de l'espérance. On est nyonso o bazali kobenga de partout dans le monde, o bazali contacter biso na page na biso à Facebook, o bazali kobenga biso, vraiment toye kopesa bino ba information, ba adresse ni ko album. On a des bazan en Afrique, topé na Kinshasa, na Congo Brazza, bandeko bazan na Lubumbashi, bandeko bazan na Angola, ok kaka na maison Kin Express. Kin Express et pas il y a papa Antoine Katoto au album Oyo les dieux de l'espérance. Bandeko bazan na niveau ya Paris, au contacter chaîne YouTube ID Vision. ID Vision. Papa Charline Zolani a fait sa information à biso nyonso
Olingo album, contactez la chaîne ID Vision. Bandeko Bazana niveau à Belgique, Bandeko Bazana niveau à Amiens. Vous contactez Papa Godendelo, vous cause album Oyo. Bandeko Niso Bazana niveau, il y a Lyon, il y a Suisse, il y a Marseille. Pasteur Patrick Sessou Kamba Azali a coupé sa vision album. Bah, oh, puis vous télécharger en ligne, n'ayez pas de koloba. Ok, il y a Amazon, ok, il y a Tidal, ok, il y a iTunes. Beaucoup mon album, na 10 heures, album na bino est disponible. Comment nzamba pambola bino ni vous allez soutenir biso. Papa Charline Zolani nzamba pambola yo chaîne ID Vision nzamba pambola bino. Vraiment que Dieu vous bénisse bino nyonso oyo bozali na besoin. Topé bozali ko benga de partout. Kota na page na biso ya Facebook. Olingo zo information. Qui na page na biso ya Facebook ko beti Jude Kabongo. Okozo information na biso nyonso. Nzambe apambola bino nyonso bozali kola na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Mwasi mobimba ta sonia yo kaka te okomona kola muka